Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Bienvenue dans notre nouveau numéro, La Chrétien, avec Daniel Lebika. Lebika ba Daniel, vous comprenez au rythme des actualités, mesdames et messieurs, ici à la ville province de Kinshasa. Owapi ezobardé des jours au jour, owapi toza na posa ba précision, owapi toza na posa ba confirmation par rapport à bamakambo oyo ezokende. On se pose des questions de partout à la maison. Mpona nini esali boye? Mpona nini eza boye? Mpona nini ekendeli boye? Mpo nini basali boye? Donc trop de questions à la maison. Yango etindaka biso tokita mpe sur terrain, tomeka koyamba bandeko barape proche ya bandeko baosala bamakambo wana, tobetaka mwa lisolo, topanzaka mwa banteke, tosombikisaka mwa makanisi. Voilà, au jour d'aujourd'hui nasali choix epai ya ndeko na biso moko oyo nabengaka ye le suprême Gogan. Tomeka mpe kopanza nteke na ye po ye vraiment aza proche ya président Herman Kasongo. On va essayer un peu de parler par rapport ya makambo nyonso ezolobama lobama de part et d'autre, vous le savez très bien, et tomeka mpe kotala, totia les points sur les i, toyeba est-ce que baquestion na biso ebiyano ekozala ya suprême Gogan. Voilà, avant de commencer, moi je dirais un grand merci à notre Dieu qui nous a permis, hein, d'être là en vie, en bonne santé, en équilibre. Depuis ces années-là, on est toujours là en équilibre. On asali grâce. Pourquoi pas aussi dire un grand merci au jour d'aujourd'hui, là où nous sommes. Donc ici, une année déjà à Bionus Télévision. Donc 28 janvier 2019, 28 janvier 2020, une année déjà, bébé à Kolia, déjà avec 16 100 abonnés. Dieu nous fait grâce. Voilà, petit à petit, lentement et sûrement, nous évoluons. Voilà, on va dire un grand merci à notre sponsor officiel. Là, c'est FBT Misalande. Papa Paul Fikipo, na maman Paul, maman Nathalie Fikipo, bon, ça la bien. Transfert ya mbongo, et ça avec sécurité, tout s'assurer vraiment pour avoir transfert na biso ya mbongo na kati ya FBT Misalande. Donc partout au monde, bozwa biso FBT Misalande. Un grand merci aussi na le bien-être universel, maman Cynthia Ali, Sarah Wasitu, au wapi botambusa makambu. Ezokenda bien. Un grand merci na maman Ginette pe aza na kati ya le bien-être universel. Pourquoi pas aussi dire un grand merci na Lina Mavinga Augustin. Si nous parlons le même langage avec Merlène Niwa, on peut recevoir déjà notre invité d'aujourd'hui, Nathan Elia Kombonae, Gogan Suprême, au wapi topanzani teke. Gogan, boni? Voilà, merci beaucoup à toi, Daniel Lebi, depuis bon anniversaire ya la chaîne na biso, parce que napinoki awa le 28 janvier 2019. Le 28 janvier 2020, nayebi basu basero ata tokosolola, naoke samba naosala boyeboye, donc na bande na mwa mpasi. Donc lelo mwana koli, en tout cas vraiment félicitations, parce que naoki mpena 16 000 16 100. 100 bolo. Donc bachaîne ebele baoki ba déjà 3 ans eza nango te, baventure eleki trop, ba même pas te na 3000 abonnés. Donc yo mpena na espace ya une oresti kozwa baboni wana, seki mosala vraiment ezadi epo ozaka yo moko kaka. Eza blague te. Mosusu bana ba 8 journaliste na chaîne, 3 filles, 4 garçons, baotambola pardon, bakokaka te. Yo moko boye osali mosala mpona une année, otamboli mingi, 16 800 abonnés. En tout cas vraiment bandeko, nayeki na commentaire wana. En tout cas faut féliciter mpena Daniel, parce que ya blague te, opana na bacadeau ya kotina en express vraiment là po abundi ma trop. Merci beaucoup na Merlin Niwa, napesi ye mbote, parce que yo bosana kopesa mbote. Napesi Merlin Niwa mbote, maza stressé mais esaka bolo, eza makambo. Merci beaucoup na Herman Kasongo Molimo Ebenezer. Ana oloba lokola artiste comédien te, ana oloba lokola attaché de presse Herman. Voilà, nauta mpe koloba, nalobi bien, naza na proche moko ya Herman Kasongo, donc attaché de presse na ye. Bato bazala mwa confusion trop par rapport à baémission na nga, babiloko neti naoleka baémission lokola artiste comédien, non. Oleka na émission en tant que attaché de presse ya Herman Kasongo. Naza obligé ya kopesaka toujours information bipai wapi eza bongo te, a eza boye, a eza boye te, eza boye. Neti sikoyo makambo ebimi telema ebele, emona décide nabenga yo mpo nayaki a mpe message ekende mwa rapide, tolobi nango mwa ndambo. Voilà. Proche ya Herman Kasongo, comme je venais de le dire, mesdames et messieurs, toza na ye, Gogan le suprême. Actualité de jour au jour, Gogan. On peut commencer la première vidéo parce que le patron na yo, Herman Kasongo, le président, Ebenezer. Donc, ils ont bardé trop. Tout le premier épisode, le comme le deuxième épisode, le comme le troisième épisode, l'autre comme la quatre, comme la cinquième. Ouais, mais un film écrit par même metteur en scène, Herman Kasongo. D'abord, je vous signale que nous avons novelas, nous avons film Top Vision, nous avons na Libota TV, donc Libota TV. Oh. Ya chaîne YouTube mo funga misika ya bato okasiti. Donc Libota TV. Libota TV. Ah. Ya chaîne mo funga misika, chaîne mo funga misika oyo bazwaki mpena décision banuire Herman Kasongo. Donc balingi babi chaîne na biso tobanda kaka na bafilm ya Herman. Donc oyo bomonaki premier épisode, bomonaki wana oyo Herman Kasongo azalaki na fille ya mondembe te, batatouage, pendant que moko wana nde kofilme ye. Nde sikoyo po bomona suite nango bien, bakotia sikoyo deuxième épisode, basala sikoyo inverse. Non, moto abandaki kofilme na premier épisode, ye sikoyo bafilme na deuxième épisode. Et puis nous bomoni clair ndenge asignale ke bakanga photo. Et puis mpo nayeki di bayeba te ndenge babanda kofilme yango, akobomba elongi. Donc toloba soni, tomo troisième épisode oyo Herman Kasongo na film yango, ajoué principal na deux filles wana nde bakomi film bango. Titre yango ezali Nuire à Herman Kasongo. Voilà, film yango eza ndenge wana. Lelo esalinga bien parce que bana poto ebele oyo bayebaki te bacomprendre ke Herman Kasongo azalaki na ye truqué mpo banuire ye. Bomona na épisode 2 ya video wana, pendant que la fille oyo ande kofilme ya mwindu, Herman azosimba ye na libumu, la fille a fait les scènes comme ça, elasi ke bokanga photo. Donc bomoni yango bino moko, bocomprendre ke soki vraiment ezalaki na photo Herman Kasongo bafilme ye, pourquoi la fille a distrait Herman kosimbanga simbanga pa te? Nayebi te soki boza baimage wana. Oui, tomoni, tomoni, tomoni image. Tomoni, tomoni image. Donc la fille azo signaler mutu oyo azo filmer. Alors azo tia ye boye, mais ya yeba ete ya ke rek déjà ezali. Après abombi elongi. Abombi elongi, en retard. Sikoyo tosolola entre nous, Daniel Ebiga, la fille signale qui? Po so eza nango basalaka na ndenge na bango moko. Vous comprenez? En fait, so, so on comprendre Gogan, so basalaki yango na sentiment. Na sentiment. Entre Herman et les autres là. Donc Herman, il fallait qu'azala au courant. Azala au courant. Voilà. Oui. Et pour être clair que baza commandé, dirigé par bato moko boye mitema mabe oyo bali konuire Herman Kasongo, pour ne pas citer les noms parce que ebele baolelalela trop. On comprendre. Et puis namonaki convocation moko elenge ute parquet, natindaki avocat na nga okende. Nayebi ke ezalaka makambo oyo naolemba te koleka na émission mpona aloba makambo oyo naoloba. Donc peu importe badécision bakozwa. Donc le suprême bafundi déjà na parquet. Oui, peu importe kuna asali erreur, fallait nakanga photo olaso na émission, mais natino na WhatsApp oyo illustre kaka na émission. Donc peu importe badécision bokozwa, mpo na nga naolemba koexpliquer vérité te, parce que vérité lelo mo Daniel Lebika, biso tokoli mpe tokoli bakini toza mpe na babasi. Omona lelo biso tokolaka boye, so lelo kabwani na mwasi to kabwani te mosu na ndeko moko boye, bozali bapire, eya mpasi mpo na raison kaka faut onuire moto wana. Ozo comprendre, ya mpasi. Mais ona omomona lelo ekomi na poto yango, c'est comme si toza na babolingo moko boye, baclause ya baintérêt, s'il faut le dire. Pendant que, par exemple, ba makambo ya bapasteur ezoleka awa, net pasteur Moïse Mbiye, baclause basigne na ndeko na biso, oyebi te, mais ebimi na bibi te. Pourquoi YouTube tokomisi YouTube lokola neti place moko ya bacompte à rendre na biso? So tosisa bacompte na biso, YouTube azalaka te. Mais mpona kosilisa yango, pour en finir avec ça, toyaka na YouTube mpo tosilisa yango. Ozo comprendre? Donc Herman Kasongo, ndenge nalobaki mpo na première vidéo, azalaki truqué. Misu bafingi yanga, bondimaki te. Deuxième vidéo yango ebimi. Mais s'il faut récupérer suprême, tobanda na première vidéo. Oui. Expliquer dans première vidéo, après tu deuxième vidéo. Première vidéo, na démontraki comment azalaki truqué. Moi, je connais Herman Kasongo depuis batin ebele. Naloba ngo awa. Mutu tu oyo ayebi ke azala na Herman Kasongo to akusha na ye lokola na bolingo, akontredire nga te. Herman Kasongo soki alango eloko na etelemaka te. Comment est-ce que oyebi yango? Parce que yo mobali, ye mobali. Aza en dehors kozala patron oyo afutanga mpo asala mosala attaché de presse, aza masta na nga. C'est un frère. Herman nga alala na boye ya bapasi, eloko te, toyebani bien. Herman aza frère mpo na nga. Nayebi eloko nini Herman aliaka te, ayebi eloko nini nga alingaka te, ayebi eloko nini oyo alingaka te, nayebi goût ya couleur ya basi oyo Herman alingaka te. Ozo comprendre? Herman wana azalaki un Herman azalaki drogué. So otali na mesa wana, omona babilo poussière mwa pembe ezalaki wana, vodka pembe. Nabote Herman amelaka whisky ya pembe te. Herman amelaka Grant, amelaka Jack Daniel, amelaka Red Label, babilo papa oni vodka wana kosala ya te. So omela masanga te, omeka ta bouchon ya pamba, ekoki koso kao. Donc nyonso Herman naye osala ezalaki sous les effets ya kwiti. Voilà. Et puis tala la fille bien, papa, tala la première vidéo. Tant Herman abwaki na mbeto, la fille regardait mopandi pour et puis la fille ata mopandi et puis ça montre que bafilme awati nde mutu afilme nde tomona na deuxième vidéo ntango Herman afilme tesine. Et puis la première vidéo, image obotala eza na carré ya pele. Vidéo wana nani abengaki? Un point, un point d'interrogation. Qui avait appelé? Mais ye moko président na yo, patron, est-ce qu'il a eu le temps? Parce que ye nde aza censé oyeba nyonso. Herman, ntango babengi, bapublie d'abord, bato baoyeba te. Mama esalami na Canada, esalami na États-Unis te. Or Herman esalami na États-Unis. Deuxième oyo vidéo ezalaki babomba balaga. En fait, eza vidéo ya kala. Esalami na Canada, eza na Canada te ke oyo bade mois, parce que Herman ntango azongi na Canada, azongi nano na ndako ne te, azongi na ndako na ye te. Babi azalaki, il paraît azalaki pas tatou, c'est ça? Non, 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 tobimisa bakoma bato makambo wana oyo eza koni. Ezaki Herman ntango akomi na Canada, akomi nano na ndako na ye te, akomi nano na ndako na ye te. Donc baka vidéo wana esalami na batemps wana oyo Herman akomi nano na ndako na ye te, par rapport oke États-Unis mpona coopération moko boye, mpo vaka azonga na palais na ye. Bamosusu balobaka Herman akimi mwasi, akimi mpe. Non, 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 non. Mais na mama baza bon bien. Basololaka bongo bongo. Bafoto Herman atiaka na bastatuts, atiaka na profil ya bébé, azwa yango sikoyo wapi? Azwa pa mama na. Bon, sikoyo tu vois, lelo eloko moko ngo namona beza. Mais c'est quoi le problème? Le problème ya makambo nyonso, parce que si c'était depuis un moment, bafoto ezalaki, makambo nyonso esalama, esalamaki, c'est entre eux. Mais eloko nini ezobota eloko yango kebima? Motema mabe kaka, konuire kaka Daniel mo. Lelo Daniel, so motu mo alinga ota na pota nuire yo, akokelo makambo ndenge na ndenge. Et puis je vous signale que bavidéo wana esili te. Bafilm eza film mwa molai, babwa baépisode par épisode. Bokamona bino te mpo babwa épisode mosusu. Les gars, metteur en scène wana akomaki film na ye, eza film mwa long métrage, donc akakabola yango. Titre ezali Nuire à Herman Kasongo. Donc nga na mpe baépisode bango te, parce que déjà bato bacomprendre ke banga banuire ye, bangaka basimisa touche. Tomoni yango, troisième vidéo so ebimaki, Herman na bango mibale, moko akokanga Herman na nsima ya pembe ya mundu liboso, Herman tobeti mbate, baosa blague na tia drink, omonaki yango. Donc lobi tomona vidéo ya marque mosusu, quand même bato wana, donc baza bafille bazalaki bazalaki. Mais c'était le même jour. Oui. Oh. Eza même ndako te. Eza même ndako. Pendant que banda kofilme vidéo ya liboso, la fille wana ofilme esika azalaki na esika ye basa mama na Herman, bomona yango te. Mais bafille yango, le président Herman Kasongo ayebi bango? Oui, obanda bafille na bien moko ataki kokomela ye: "So je suis désolé, limbisanga bobo." Yango nayebisi ye na olimbisa, me nga aza publie de moto akanga na sambwe, au moins oyebisanga makambo eleke par banani mpo nalimbisa yo. Oui. Mais jusque-là, le président Herman, il est humilié et partout, parce que dans le monde des internautes, déjà, aza humilié. Pourquoi pas? Parce que mutu oyo basali bongo, tant bazo komele bongo. Pour anité président Herman peut agir que Amema bango peut-être la justice, bayebisa bango nani ne aza na base ya makambo wana, po bato bayeba vérité quand même, c'est ça. Daniel, bandeko ebele ya théâtre basilikaki makasi, ba Barcelone bakoki tina bamatu babenga Herman, babisaki mam oyo olobi oyo. Bon, ameke alobaki totika réfléchir, parce que emoni eza stress. Mambo ekomeli wana, likambo boye oyebaki te ekomeli. Ntango bakutu babenga Herman, bapublier ye kutu, bamakambo oyo akanisaki nde mamamoni yango te. Mais tant vous parlez Yakanisa bapublier te, bapublier te. Mosusu mwasi mona ya Kini nde azali na Kini awa, kanisa ebongo. Donc si je comprends bien, le président Herman, il est conscient que si peut-être le va publier, alors il dit que non, bah publier un peu le mot, si peut-être. C'est ça. Oui, mais nabi Herman Kasongo asalaki infidélité mokie to moto wana te. Nga na ye kutu todisiste mwa makasi baki awa. Si Herman azonga poto, ezali mpona bakanda tona kokangisa binemi. Il faut zongo otiki mwasi na ezemi na mwana, ocomprendre? Déjà infidélité moke asalaki yango wana, kotika mwasi pendant 4 mois et demi ana zemi na mwana, eza infidélité, ozo comprendre? Mais yango te mutu ekotinda mpo asali bongo, faut konourrir ye ntina baniveau oyo ekomeli, ocomprendre? Mais si vous comprenez bien, Gogano, nani aza na base ya makambo nyonso? C'est sa femme légitime ou eza bato mosusu ka ya mitema mabe? Soki émission oyo ekoti, bato bakocommenter, bapesa réponse. Question otuni ngai, ngai nasalaki baanalyse na nga, naye comprendre ke tolingani kaka nde te, tolingani kaka te. Naza makasi te ya koloba nasalaki yango Brunel to Brunel te, famille Brunel to famille Brunel te, bato ya mitema, bato ya mitema mabe te, parce que bapreuve ya bato basali makambo wana eza nanu te. Donc bato bapesa preuve wana eza bafille wana oyo bazali na Herman, parce que baprometaki ye bakosolola na ye. Mais pourquoi laisser le temps? Parce que c'est encore chaud, tu vois. Na mythe oyo poso Herman ezoyebana te, parce que il paraît-il bastress, abeli makasi. Oui, parce que toyoki même que alingaki amisala mabe, ambulance eyaki, alinga se suicider. Ngai mpe, oui, nga babengaki nga epa bato kaka poto mpo bayeki nga eza mwa mipesa koloba makambo yango. Namekaki kojoindre, nazwaki ye te. Numéro ne oyo asalaka awa akangaki, même numéro privé ne oyo nga aza nango eyeleka te. Même bato baza na ye mpe ezalaka na obenga, baoyamba te. La nga mpe nakomi komona mwa stress, mais moni boye eza bien te. Herman aza na famille. Si réellement nde babika anga se suicide en hôpital lelo, Herman Kasongo, likambo ekomeli ya mabe. Sikoyo moto asali makambo mwa po aganye nini? Parce que Herman aza na famille na ye, ana sere na ye, aza bandeko na ye oyo batelelaka mpe ye kwa mwana bango. Parce que là banda lobi babenga te, ba 20 appel na bandi koluka na joindre ye, nakoka kojoindre te. Même numéro ne privé, bato baza yango te. Nga aza na obenga waya. Bobengi mpe madame na ye te? Akozala courant makambo wana nde soki nga ayebi kuna te. Mais tout ce temps makambo ezosalama de part et d'autre, premier épisode, deuxième, troisième, et sa femme légitime azo réagir comme une femme. Bon, aza mutu ye moko oyo osala ndenge na be. Dernièrement na émission moko, nga aza vraiment na conseil opesa ye te, parce que aza, aza na silence. Bozosola quand même en privé ou comment? Parce que c'est son homme, hein. So makambo ezokoma malgré tout. Nasolaki na ye. En tant qu'une mère. Première émission nasalaki. Et le père de ses enfants. Nasolaki na ye, nasolaki na ye, tomekaki kose comprendre vraiment te par rapport à makambo oyo nga aza nango mposa na oyo epa aza nango mposa. Bon, tosola na ye banda kala, namonaki tokoka tose comprendre te. Sikoyo tokatamoni ata mwasi ye make bapublier mame ye ataka mikoto infidélité ya mobali na ye. Soki osola na ye, atatoka non, aza infidèle, asalinga mabe boyeboyeboye, bokona ne mpe ye te, aza na raison to mosu aloba. Bon, mais soki biso totala mpe côté humiliation ya konuire siko Herman Kasongo, parce que nga aza bona attaché de presse ya Herman Kasongo. Ne pensez pas que nga naoleka na TV mpona loba likambo boye oyo eza contre makambo oyo biso olingi mpona Herman Kasongo. La personne oyo basali bamakambo wana baza vivante, baotambola ba bien. Mais lelo nga toyebi ke Herman alingaki kose suicide, aza bien te. Si Herman na minute oyo likambo ekomeli ye, ozo comprendre? Peut-être nga azaleli So problème ekomeli sikoyo, papa na ye akozala ndeni, famille ezala ndeni? Bon, yo moto oyo okomi film na mpona konuye ye, otala baépisode. Mais et, Tu la- gagnes quoi? Et même la famille, son père, sa mère, sœur ou frère, nayebi te bazwi nanu te ata coup de fil to téléphone to précision mo par rapport oyeba état de santé ya mwana na bango. Non, oyo bango bazwi mingi eza kaka bainjure na bareproche moko ya impolitesse epa bato ebele bana poto. Bana poto so naokamwa, bato ya poto bato papa Herman ndeni to ya grata Herman ndeni mpo bafinga bango. Si je crois bien, le problème, c'est autour de la famille ou quoi? Parce que déjà, tant le bas que bah, au numéro, il y a papa, il y a Herman Kassongwa, puis il y a maman Herman po bafinga. Du coup, c'est autour de la famille. D'abord, la première vidéo bapubliaki na 10 heures kuna ya Amérique, acte tozalaki 17 heures na biso, na 11 heures ya Amérique, 18 heures na biso. Numéro moko anonyme, s'il faut le dire, etindelaki papa Herman vidéo wana. Numéro wana anonyme ezwaki numéro papa Herman wapi po atinda ye vidéo? Bazwaki parce que papa Herman aza artiste te. Yo tom toyebi ye te. Nayebi te. Nga na numéro te, nga koluka na numéro papa Herman te. Sikoyo bato batindi papa Herman vidéo wana, Banani? Bato ya numéro na ye wapi? Voilà pourquoi naloba même Herman Kasongo, ndeka Daniel Lebika alobi, il faut ofungola mwa dossier moko po dossier yango nde okende eyesi tobima bazoba, parce que makambo mosusu esalama. Oui, on peut dire c'est autour d'une famille, alors. C'est de la magie. Magie, parce que tout à l'heure là tofandi, ofandi kaka boye, vidéo mo ekoti susu, Herman Kasongo bapublie vidéo mosusu. Bon, bato bapublie bavidéo wana, ngana watuna kaka première vidéo ya Herman Kasongo, appel vidéo oyo esalaki signe wana, ezalaki appel ya nani? Parce que ça montre que eza ya moto abengaki moto ando filmer et pas en raison direct. C'était qui? Nani aza autour ya bafille oyo bapublie Herman Kasongo? Oui. Non, la base. Bakanga bafille wana. Bakanga bango. Et c'est ça que je voulais dire. Comme ça bango nde bakobimisa sikoyo vérité. Mais depuis ce temps-là, besoin de temps, soit là, patron, tu peux ça y est, Non, même motiver, ye, parce que à part kudonga. Mais parce qu'il faut les récupérer d'abord, ma fille, voilà. Oui, bah, vérité alors. Awuti na stress ya makasi nde asengaki nanu asoka wana kutela bafille wana. Alex apemisa na motu mokie comme ça, ayeba sikoyo ndenge nini olandela dossier na makambo. Parce qu'il paraît que derrière bamakambo wana eza makambo ebombami na se yango. Mosusu, le président Herman Kasongo aza kose réservé trop mpona kobima bango, peut-être la justice, mpo makambo mosusu ekobima. Eloni eleki kopublier motu mitakala monde entier oyo ebombami te, ebimi oyo Herman obangela lisusu. Eloni Herman obanga susu baloba kofunda bafille yango koleka nde bapublie motu nde asambu, parce que aujourd'hui partout, tous les chaînes partout ezaka actualité moko, motakala Herman Kasongo. Sikoyo nde bapublie, eloni nini fo banga lisusu? Eza ke vaka azwa moto, parce que omoni biso toloba lelo boye po komeli biso te. Mais quand même, kozwa temps suprême, kozwa temps tiko lelo to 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 total état de santé ya ndeko. Nzela soki mpe afunde bango mbala moko, mais tomoni deuxième épisode te, mais tomoni troisième épisode te, ocomprendre? De ce qui se fait esala bien, tomona baépisode nyonso. Oyo moko alobi, laissez-les bapublier, tomona babiloko nyonso tout. Eza parmi baraison ya koréunir mpe bainformation mosusu mpona kofunda makambo yango bien. Bapublier na oyo etikali, bapublier yango, c'est tout. Oyo peut-être Herman ata banimero na bango, ayebisaki bafille bavandaka makambo tout. Donc olanda bango na pe te. So bafundi na première vidéo, tomona deuxième vidéo nde banga bakanga yango, banga babanga. Il faut bapublier, bapublier oyo baza nango déjà. Eza sambo déjà, ezolo soki bopublier oyo bomona te Herman te, bosoki babaki ata pd lutu na ye nsima efungwama. Confirmé. Balobaki bongo. C'est du mensonge alors. Balobaki bongo. Armand ka Herman Kasongo PD, c'est du mensonge. Kaka bango Herman Kasongo alinga basi mingi, baloba no juste. Trouble. PD akosala basi mibale par tous. Abanosa ngo nga lo mona comprendre kaka na bafanti na to poto. Mwa ingratitude eza mwa trop, mwa ingratitude eza mwa trop. Omoni lelo biso tosalaka bolo, tosepelisa bango. S'il y a un problème, Okolanda mpe Herman na privé ono conseiller. Oui, nabeteke bango bango baza bongo parce que ebele baconseil Herman ya poto mpe bapesi baconseil be parce que soki baresti kozwa Herman Kasongo, c'est parce que moto wana nayebi Herman Kasongo bien, oyo atindi makambo wana ayebiki Herman Kasongo alingaka masanga mingi, alingaka basi, mais amaki bobenge pd bazwi kaka na makambo oyo bayebiki alingaka mingi. Alors Herman Kasongo aza artiste, wamoni video na etamboli boye bongo. Merlin oyo azani artiste te, combien de fois alalaka basi na vie na ye? Mais ngana toyebi te mpo aza ni star te. Même na poto wana, bamari baza ebele wana, combien fois asala baventure mpe onga toyebi te. Mais tant ka bongo ekomi, baconseillaka toujours nana mpe kodemna mbala ebele oyo wana. Banigéria wana, bacukuma bacukuri basala bagaffes te, mais est ce que communauté na bango baza na bamikili basalaka kino so ati gaffe mwa cukuma fo bana pando partout, bakouvraka saleté na bango mpo babataki star ya bandeko na bango? Mais le mal partout ezali bobakomotina kozela gaffe ya Daniel Lebika mpo botona na internet, botona bapage na bino. Ozomona le mal eza wana. Donc eza ingratitude, parce que ingratitude, pardon, parce que biso tozwaka bo basepelaka, baoseka, baotala, balongola bastress, bafutaka biso en retour, parce que eza impossible ndenge osala émission boye, oboka libanga, moto oboka libanga atinda mbongo po atalaka, ezalaka atalaka basepeli. Donc moto atindango mbongo, moto oboka libanga, donc tolobaka bref, barelation na batinda batindango mbongo. Mais bato mosusu batalaka oyo batinda to bambongo te, biso tobenisani mpa bango bainsulte na bainjure. So likambo ekomela biso lelo, c'est pas bien. Ozo comprendre nani oyo abenga Herman Kasongo atuna ye expression makambo oyo aexpliquer te. Lelo bavideo ebimi kaka bango moso bafanti yango miso bango bongo maloba. Sikoyo batikaki yo boye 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 boye. Pourquoi avant boréagir, bolandela no bien te mpo boréagir likambo? Ozo comprendre? Natali bavideo ebele lelo. Lelo fille moko ya France oyo ipakisa beki ata nsima Herman Kasongo, tosuki wapi? Pourquoi elle ne parle plus? Non, nakatike. Parce que bonégociaki. Non, non. Moi, je passe à la télé, Daniel. So esengi fo nafinga, nafinga, je négocie avec personne. Ah bon? Nga aza bongo na flatteur te. Ngai nabokaka mabanga, bakabelanga mbo bacréation na nga. C'est pas n'importe qui natinda nga mbo na wester. Et puis naboka libanga mpona laka te, nga boka libanga mpona relation. Donc je ne peux jamais négocier na mutu mpona aleka na émission po tata négocier ako mpo capture abwaki tani tonégociaki asala bajon te. Kana aleka baémission, babenga batelefone mosusu, mosusu babenga, mosusu baotakine, mosusu mpe babenga, baonégocie koloba bote. Pour votre information, est ce que bokende aleka na émission boye, tata mosusu Herman mpe alingana te, kende aleka na émission koloba boye te, olobi boye mpo nini? Vobokisanoka makambo yango. Ngai nanga ba audio attends, Herman bake non, ne passe pas la télé. Mais ngai aleki na télé parce que tolinganaka ya solo, tolinganaka te mpo tomela whisky, tolia fufu, ocomprendre? Voilà. Et puis na bandi koloba ngo boye, nalekaka na émission mamba Herman mpo lokola acteur te, lokola attaché de presse na ye. C'est ça. Totikaki motema mabe. Lelo komisi bata bata maboke, mosusu ati photo Herman na motakala, atie na statut na ye, ata mpe na profil. Atie ya nini? Eza nakosala publicité te mpo ayebani. Te, eza publicité, eza publicité. Natanga komona pourquoi bayebani te. Atia mpe micro, bon, je sais pas, okati yango quelque part. Natanga ayebani te, aza constat ke aya na flat, tolesa, tomelisa ye mwasi te pake tobisaki 100 $ abisa mwana. Nani ne po ozobanga kotanga na? Te, nga banga bato te, osala publicité nde te. Eza publicité te, eza totangi komba moto asali bongo. Impossible nde na bloqué teke non. Nanga koyebisa nga na tanga na ngai. Non, non, important te, important te, parce que déjà ajour maboki totala ye, tobai tolakisa yoki Herman Kasongo apeza na maboki na babiso oyo tobenga motu tu akoma film oyo tika ojoue te, joue joue, ojoue susu te. Omoni lelo ya omoni Daniel na plutôt conseil momona 2020 oyo, se méfier na entourage. Ezalaki kingi na bato bafandi pembeni na yo na bi tokokita bato, mais motu mosusu bozali bole bometa mosusu na vie nde ovivaka, azalaki kokoya mpo ye asepela nango ebele na mona awa. Toya bongo aujourd'hui, susi bantu aya ndoki. Oui, parce que lelo mpe tozi bato andoki lelo ebimi pa fanatique te, ebimi na entourage bato maboke. C'est dit à quoi encore? Parce que Suzy Bantu, il paraît ye, bon, c'est quoi au juste? Motema mabe. Moni lelo basuzi bato bana bajeune mare na biso oyo bana maboke, banda na ngai na yo toyoki nano na makambo mabe te. Neti soki ocontredire nga ke aswanaki ana polémique na motu ke abimaka na garçon moko moke ya maboke, naoke nango te. Eza sikoyo basorte bamare oyo basala babêtises wana, bamana bagarçon maboke ya mike, bakanga soki bakisi bali bakota epaka mal répété lokola bango. Eza na bamare mo abimaka na bagarçon ya mike mike ya théâtre. Boyo oyo te, maboke bajeune ekoma mingi na bapédé. Nga na koinforme ke baya bamoki koma bapédé, batambola ba IST ya 800 $. Nga na koexpliquer yango, nga na expliquer okende bayaya bamokoma bapédé po bape ba IST ya 1000 $, bafille bango balesbienne na loyenge. Nga na koexpliquer makambo wana. Naza pour sa confirmation. Hein, oh, mais non, non, je l'ai dit tout haut. Je l'ai dit tout haut. Je l'ai dit tout haut, je le répète tout encore. Donc, bah, jeune, bah, comme lelo maboke, maboke ekomi mono, maboke ekomi na kisi koleka même bamusicien. Oui, je te dis, kimutema mabe ekomi plus maboke na maboke koleka même bamusicien. Je te dis ke ndono bosala wana, maboke akopimina kopela moto alikola poto numéro na yo, me bozalaka nde boliaka na ye. Basengi numéro. Nayebi numéro na ye te, me bozalaka na ye. Mama Emili Boko basenga mpe numéro ya Daniel Lebika. Nga nakuta na likambo wana, nakuta likambo wana. Et puis non seulement akopela numéro no, mais atumbi soki no oza sérieux, tolingaka téléphone te, oza mwa sérieux, so na eloko osisa tindaka mpona na opesa ye ekoma. Nga asilisa makambo wana trop na maboke. Mutu moko atela nga nasekisaka, asemi na nga, et puis asengi numéro tanso pa poche. Bozali mpe groupe moko tanso botambola mpe na ye maboke. Nani moko agokani te, nani moko agokani te, bozalaka na ye afan mpe ni lisolo moko moko batindi ye 100 $, apesanga so batelefone po ndenge ese fille yanaki alingaka telefone te, 27 ateka batelefone pamba. Nga gokani suprême, nateka combo mpona zwa kome mpo asala nango nini. Batindi mpe fe ya lie aye mpe na yo mpona na libanga atata boka libanga bebokela moto ko pardon abok so libanga moto aluko na poto atinda ola eza mpo moto aconfirme ke mboka ekomaki yo toki lar te. Mosantu ka oyo nte balala te, mosantu ka oyo tomesana maboke bamosantu yango ye baso wana, la fille wana moto adélivrance ya mosantu abi oh gogan azanga téléphone numéro na yango. Fille wana ndima te bi oh, mais moi j'ai appelé tant de fois, babi kolinga téléphone te. Wana abengai motu ozobanga kombo wana. Non, c'est important te, papa. Ntango aza mwa défense, balingaka bayine bango pour rien. Nga aza mpona onui bango te, nde basala mpona biso. Ozo comprendre, maboke ekomi na makambo mabe koleka ku musique. Eloko ya tikali nde ata Coquette sasa yemba Coquette boso wana abeso baréalité oyo amona na maboke lelo oyo. Coquette abi etikali kaka mokie, tosimani mpena bambeli, totia na bambeli. Toi, tu peux imaginer moto ovandi boye nde tovandi ngano boye, opopele nga masanga na bar to okabeli nga 10 $, mpo nga ashoka na nga Daniel moto na mpiali akabeli nga mwa 10 $, atindi nga mpe na Tigo Cash. So fo nayebisa yo bavérité Coquette mpo oyo oyamba ye otourne ngo na émission kende basalaka pa leke tuti. Basala nde nini nakala? Soki mpoza na lar na yo, bengaka bato maboke bamela mpo masanga, ose renseigner ka. Soki zongo oyamba neti ya lule, olingi kose renseigner kaka mpona lule azalaka ndenge nini, bango batikelo cope nyonso jusqu oenregistre kaka na motu. Ntango oyamba lule, soki motu lule lule obima na nani, otikolula okopone ah aye makambo oyo ndenge tati kodika saleté wana oyo esalama na maboke lelo. Est-ce que tu comprends? Donc moi, je peux trahir mon frère et ma sœur comédien congolaise et pas moto oyamba na émission nde moni Coquette abima kuna nani oyo na maboke ye soki akotuna wana ase renseigner. Ok, azwi nga mpo bato maboke. Si aujourd'hui l'écriture akomi grave, alors akomi c'est grave, eza bato ya théâtre. Leleketu toma obenga ye mponga abengaki te, bama obenga ye. Les jeunes producteurs. Les jeunes producteurs. Est-ce que vous savez la production? Ah, to baproducteur te na Congo, to bamécène bobi production. Quand vous parlez de production, tolobela nano production. Nango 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 akenda kotourne nzonzi, akoti ye mona na producteur, asoli cachet na ye et puis bapesi cachet ndenge alingaki, parce que lelo maboki tout mo joue mpona visibilité. Batala soka na poto fati na akabela na mbongo, tozwa su mpona lar te. Ozo comprendre? Lelo ici Pechaka ne joue pas. Pourquoi? Tu sais pourquoi? Pourquoi? Napesi ye mbote, blague la sere na nga. Il faut bengaka basere moko po bosoka na bango, ata mpona émission te, po alinga nde émission te. Mpona nini? Bafaux bato ya nete ya lokuta, bakoni foti babebisa idéologie to ya mambo émission mpona kokima. Ici Pechanga, so obengi atourne film sikoyo, asengo cachet oyo ye aosentir lokola nga artiste mpona jouer, senga autant. Soki eboyi, otiki yango. Moni sikoyo bakoka kozwa ye te mpo kobenga ye te, mpo ya tourne opele 50 dollar, azanga yango te. Donc ayebi valeur ya cope na ye, ama ojouer mingi biloko ya chaîne na ye. Et puis mposa ya film ezwaka temps mpo adépensaka fort. Ici Pechanga a dépensé plus de 3500 $ mposa ya film na ye asaka ya ici lipata. Akokanisa ato baréalisateur en profession mpo basala eloko wana. Moto oyo azwa film exi Pechanga, soki azwa cachet eza 150 $, na 150 $, akosi. Mais lelo 150 $ koma bagag. Mutu Daniel, Daniel oyo chaîne boye, obenge mpe kokan ya nini komi nano digag mona 150 $ mpona pesa bainvité nini, mponga mona tika na nini. Mais tokoma ozoka mpo tona balaka te na osala ni futa pale bana babebisi kopona biso. Biso to bato maboke na bebisi yango ndenge nini? Poli par 1000 $, nga atuni oplaki 1000 $, e oplaki ebele. Nga topesi nga 500 $ na osala film pote wana, osala après 500 $. So ntango ntango amona nasala film, aloba nini? Se bato aleyanga mbongo. Or tobosana ke motu na moto aza na qualité na alingela kosalela film. Mosusu asita moto a 5000 $, eza ta mosusu mpo afilme na trois caméra, abona coupe action, alingi asala caméra centrale, profil gauche, profil droite. So esenga mpo ana na mbongo ebele mpo makambo wana mpona qualité image, parce que okokota wenze sikoyo na mingusu to eza mingusu, etekama prix moko te, eya mpe goût moko te. Dani aza na chaîne na ye lelo, ana ndenge asala bémission, parce que particularité oyo osalaka mpona bémission na yo eya te. Yango goka asalaka émission, eya te. Yango kabi asalaka émission, moto na particularité na ye. So soki lelo osengi motu moko lar mpo okota bémission na chaîne na yo, opesa na 500 $ na niveau na nga, nga yebi te. Asengi ebelenga mpe na 200 $, ya motema mabe te, mpo nayebi te pourquoi osengi mbongo wana. Ntango mosusu banosala émission, ntango mosusu na salle moko botie bato ebele bamela basucré e todépense, nga na oyeba ndeni. So suppose limité, tika bato bana baesprit ya kosalika, bato basala makambo. Je vous dis, Daniel Maboke lelo kona motema mabe, tu peux pas imaginer. Esalenga mpasi koyoka fa solo na suzi bantu momi mamba expliquaki nga epetaka ata moso entourage na ye moko oyo alela bamelela bango, malgré apréparé dossier, afunda na parquet, aleki nataka bakongo na bango me babata maboke. Mais afunda nani? Ayebi bango. Ayebi bato. Abondeka nga ntango na maison. Ok, yo mpo oyebi bango. Ayebisaki nga. Eza bato balaka na bango. Ayebisaki nga so kamesino eloko kameno ayebisa bato yango, ayebisaki nga lokola afunda, aboyi botanga yango en avance po baza raison, parce que afunda, akofunda, ayebi bango, afunda bango. Omona eloko wana, bolingo eza te. So à quoi sert tofanda, tomela, tomela, tosekaka? Mais dossier mpe ya patron na yo, c'est comme si balobi, selon les rumeurs, hein, que eza na ba eza na mwa bafille moko mpe awa, eza na ndenge moko ya baenvoûtement, milimo mabe moko bone basali bongo ne trouble un peu mémoire. Herman Kasongo oenvoûte molimo. Parce que mambula oyebi yango, Herman Kasongo molimo nana koenvoûte. Selon les rumeurs, hein, bini eloba. Herman Kasongo aza molimo. Mama nakufa, asora mama bango kosala blague te. Sauti ava tourne, akenda wapi? Omona akenda wapi? N'est-ce pas cimetière mpe mama bango? Papa Herman Kacher ya kala, Herman azali na Mbujimai. So papa bango asala carnaval ya kati, atiaka ye na likolo a motu ti baotambola na bacérémonie nga yango koenvoûte ye. Herman koenvoûte nde. Donc ezaka juste réalité. Eza réalité ekomeli ye, parce que Et bah, moi, je dirais bah, compte à rendre. Voilà. Mais même si on peut parler de comme ça, vie normale, est-ce qu'on reproche numéro ça n'a pas. Bon, en fait, bozo se reprocher na nini yo na patron na yo par rapport parce que bozo solo là, par rapport à makambo no se komi, bino moko bozo se reprocher na nini. Oui, dans nga dans na qui na se ko na kini awa. Peu importe makambo to ekomelaki ye na ndako na ye na mwasi na ye, akoki kotika parler pendant plus de 4 mois et demi te po aya kovanda na Kini, atika mwasi na zemi na mwana la. Eloko oyo ekotela Herman te, mpo bato ebele ezalaka wana. Donc mpe soki mwa Dadi Mola, oyamba Dadi Mola, omona question, otuni question oyo alobaki yango. Nakotela Herman te, peu importe nko basali ye. Soki akomaki kuna te, place wana bango basali yango te. Soki atikaki ndako na ye te mpo ya Kinshasa, bango basali yango te. Wana eza réponse oyo asalaki président nanga Herman Kasongo. Banga kuna Kini asalaki reproche wana, mais yango mpe te nde etindi kaka bato faut bonuire ye mpona eloko wana. Voilà. Donc si je comprends bien, le suprême Gogan, aux appena n'a pas pour le Bakedon, erreur ezalaki ya président Herman parce que atikaki mwa temps. Mais c'est pas moyen oyo etinda bato basala. Pour le meilleur, pour le pire. Là, Voilà. nalobanga Herman tuko na mwasi. Na mama, ok. Tobanga pour le meilleur, pour le pire. Peu importe baraison Herman apesa ye biso, oui, encore dans la raison, mais ele ekoti raison Herman, c'est parce que il a quitté sa maison na colère, parce que Herman m'a parlé na colère. Na kanda, ok. Malgré oyo ke na zemi, aobotaka nini te. D'abord na poto, mundele biso okei, akoki mpo ocompliquer longo, parce que mundele c'est la femme, hein. Otiki mwasi na zemi, bozalaka bino mbale, so likambo esalemeli kuna na butu, ozo comprendre. Donc wana nalobaki te Herman aka na wana, nakondinaki même awa, mais yango te nde esali ke il faut ekoma na niveau oyo bamosusu babiki te. Eza bato moko boye basepeli Herman age bon mpona mama mwasi na ye akima ye, yango basali bongo mpona basepelisa mwasi na ye. Non, wana eza makambo na bango. Yo osala moto likambo oyo mwa asali te bon, non, ozo comprendre. Donc Herman Kasongo nde nasi naesaki ye, osengai to réfléchir. J'espère que temps de ekoki ya réfléchir yango. Soki omoni ke okangisa bato wana te, tu rentres chez toi, osola na mwasi na yo, bobongisa, parce que bana bana kati. Mais apparemment makambo yango ndenge ezokendele, c'est comme si eza kaka foyer na bango yango te emotive makambo nyonso, hein? Mais apparemment tendance wana. Nalobaki yango na émission moko, le mal ane bango mbele, mwasi na mobali base protégeane te. La femme eza problème ya dialogue, je la crois. Femme aprotégé mobali na ye te. Par rapport à quoi? Soki base protégeaki, mama oyo ezoleka entre bango mbale, engo bima libanda te, engo soki entre bango mbale, parce que famille moko mpe te. Donc faute eza partagée. Famille moko, oui. Oh, nataki brune même na téléphone. Faute eza partagée. Mama Brinel ana faute, le président Herman Kasongo mpe aza na faute. Oui. Voilà. Parce que soki bon, parce que ezalaki ya kobatama ntango mosusu, famille bango batiki Herman pone bana rancune moko songolo. Donc problème ezali batangaki maturité ya kobongisa makambo na bango entre bango na bango, sans que bafamille esani ekota. Leloko bafamille bamofingana, bafingana, baaudio ekomi, bafingi oyo moki botie botie sikoyo famille na trouble moko boye, malgré bamakambo mosusu nakoki na baaudio. C'est de l'impolitesse grave ya kofinga bafamille bongo, c'est pas bien. Motu moko aza riche na mokili aza te, et puis motu moko abotama na mbongo aza te. Donc mbongo eza ya Nzambe, même eza biblique: l'or et l'argent m'appartient. Ete epesaka biso ngo. Soki lelo Daniel esimbi lelo mpo obunda esimbi, onga te, nga nano esimbi te, eza fin du monde mpo na nga? Non. Peut-être demain ou après demain esimba mpe koleka o. Donc tobimisa nanu bafamille makambo wana, parce que nga na bamessage moko nayokaki ezalaki choquant makasi, choquant makasi wasolola te. Oyo nayokaki mpona bandeko ta mosusu ya ndeko na biso mare na biso parler koinsulter la famille ya Herman Kasongo na baaudio bongo. Famille te basali makambo oyo yango nasalaki. Herman aza mwa moto ya mokolo, tandimaka bala. C'est parce que ayebaki na ya mokolo. Donc soki likambo esalami, bokondane bango mibale, mwasi na mobali, bokota na bafamille te. Donc idem, c'est idem avec les famille pa Herman Kasongo. Bango baobenga, bafinga famille ya Brunel. En tout cas, botika, bosala yango te, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Mais naloba bango tout haut, Herman Kasongo azalaka santé malamu, azala bien. Si eloko moko ekomeli ye, oyo toyoka là, je vais passer partout mpona larguer sikoyo baoyo oyo nabombi nanu le temps nalandela no dossier bien. Herman aza ndeni, tolani mpona nanga babiloko mosusu nabombi awa. Nazonga chez yo, nazonga nana bavideo na bapreuve, nazonga chez yo soki likambo ekomeli Herman. Donc soki nazwi te, si tokoma mercredi, en tout cas je passe, je passe à la télé, je passe. So nazwi ete tokoma mercredi, en tout cas là naoleka sikoyo, parce que bato oyo bastresse Herman na makambo oyo makasi eza bino, bato oyo botindaki bafille wana basala bavideo. Eza aventurier oyo asalaka baémission wana, la fille, ntanga komona te, fi mo asalaka baémission, afinga afinga bato maboke boye yo. Oyebaka kombo yo, bakombo ebele bato oyebi te. Te, nabaki te mingi na ofula bato te, papa. Succès ya pasi ya Daniel. Makasi. Bamisu baluka succès na ndenge na bango. Mono oza boye, kofula no bato te. To moto mafingi, otika ebongo. Soki ntango mwa nango te, yo répondre boye, yokani ati mbambo succès. Donc 2020 tofula bato te, tofula so bato te. Mais Herman Kasongo, il paraît-il, ameka kose suicider, aza malade. Naomeka kojoindre, naozwa ye te ti sikoyo. Eloko moko te, même mone privé eleka te. Soki likambo ekomi Herman Kasongo, bomona kaka nga télévision awa mpe kaka naya koexpliquer bino problème na ekomi. Voilà. Voilà, Gogan Suprême, nous sommes à la fin de notre entretien. Est-ce qu'il faut dire quelque chose et pas ya mwasi na biso, madame ya Herman Kasongo, okoyebisa nini na regard ya makambo nyonso ezosalama de part et d'autre, ezobima? C'est pas facile, hein, en tant que pe mwasi akoyamba eloko wana, okota na caméra na biso, okoyebisa nini en tant qu'une mère, la mère de nos enfants, mwasi ya libala, la femme légitime? Voilà, courage, courage. Nayebi ke eza facile te. Tremplin oyo oleki nango ekomeli yo, eza vraiment facile te, eza makasi, parce que là tu portes un bébé, un bébé na libumu oyo fo bota kala te. Salela oyo motema no oyebi osala et non oyo entourage to bato baoyebi osala et non oyo même famille oyebi osala, parce que bolingo no Herman ezalaki bino bayeba, bolinganaki nde bointeresaki bato mpo esalama. Donc soki ojuge bon ya kopardonner Herman Kasongo lokola mobali oyo bozalaki na ye to fo bozala na ye, eza problème te. Soki mpe omoni ke esimba susu te, oyoki soni mingi, me bana bato na kati, donc bozala binemi te, bozala na contact, parce que bayeba santa bana bosala makambo tout. Et à la famille ya Herman Kasongo na famille ya mwasi na ye, au nom de Herman Kasongo, nasengi bino su pardon mingi, pardon mingi. YouTube eza compte à rendre, eza bisika compte à rendre te. Donc bobisano makambo oyo na YouTube, vous faites trop des émissions, trop de photos de nini. Bobisa dossier oyo na YouTube, eza makambo moko, makambo sérieux. C'est la famille, c'est la famille. Soki bosolo na ndenge libanda esimba to esimba te, bosola kaka na YouTube. Bozosambusa ka Herman Kasongo ye moko te, bozosambusa mpe na mwasi, parce que là bato mosusu bafinga bakeno nayebi mwasi oyo kizengi asalaki boye mpo nini, alingaki ye nini. Omoni ke la kosambo eza départage. Donc bobimisa no makambo na YouTube, botraite no makambo na ndenge libanda esala biso bien. Na bato mpo bobenganga na telefone mpona mama kofinga mama nini, nga de message nanga kofinga na bato bokrea bafaux compte bofinga nga, nayebi nanga bino naya message nanga kofinga lelo nanga so eloko moko te ndenge aza boye, nga mona mokolo mafinga. Donc voilà, botino bambrema yo oyo tindaki convocation, nazwaki yango, nake parquet, nake soloma mona parquet, omonake. Babiso boye eza mwa mpasi mpo omeka mpe kokita mpe koto konuire biso na bakimbo ya mwa mpasi trop, toyebani mwa trop. Et puis surtout nanga na raison, natangaki koma motu te, nalobaki ko beaucoup plus sur moi sa Herman ke bato ebele, mais c'est comme si bato banga basomba likambo yango na ndenge na bango. Ok, nga na gokani molimo okoka mpe te, mais esili nano te. Daniel, mutu tu oyo akotela makambo oyo oyo la peut-être bomonaki Herman aza molimo ya solo. Ebele baoleka na ti baotubela baesprit oyo ezala kimia te, ezala kimia te. Biso toyebi Nzambe, mais toyebi mpe bato bakufa bazalaka mpe na biso batambola biso. Soki tosala émission boye, Ma Marie eza awa, ange Michael, ange Gabriel, Raphaël, Uriel na bato bakufa baza koba na biso akufa aza awa biso. Donc toya bato oyo songo omeka mwa ndambo mpo otala be, parce que tanto bamambo molimo ezala mambo ya blague te. Ebele boatake, bosali baventure ya mikie, tomoni yango, me topesa yango kaka kelo kuna. Physique eza bien, mais na spiritualité mpo okokano te, c'est pas bien. Donc Herman Kasongo naa kojoindre ye te, balimoni nyonso mibale eleka te. Donc jusque là, donc ba numéro nyonso ya président Herman Kasongo ezoleka te, toyebi te. Voilà, même bato bazalaka na ye mpe bazo na bango na téléphone. So baza na hôpital, so baza nini. Un mot pour notre papa Faustin Souka Lombe, restez calme, nayebi eza mpasi. Son père. Aza mwana yo, nayebi omitutama trop déjà. Namoni bapele ya Lule, je vais passer na bureau po tosola bien. Zala l'aise, papa. Biso toza bana na Nzambe. Eloko moko ekomela mwana Kasongo te. Eyaka bato ya mokili nde balingi konuire bato mingi, oyo apesi yo mpasi, papa na ye. Or aza mwana oyo asala fierté na yo. Ntango ndenge olobaka, malheur au fils qui ne fera pas mieux que son père, mais j'espère que Herman Kasongo asali mwa mieux ndenge olingaki. Donc voilà, pour chapeau toi papa, restez calme. Tozala na mpona kolanda makambo nyonso tout. S'il y a quelque chose au fond de l'émission, je passerai pour na. Merci beaucoup Gogan. Votre mot de la fin pour se séparer pour aujourd'hui dans notre analyse. Moi Bambote. Mot de la fin, na bato tout oyo boyebaki Gogan Suprême na aide bato bagroupe trop, nakomi bato bafilme trop, mais ezalaki nango te. Désormais, le groupe Vient et Voix de Gogan Suprême déjà ezali ndenge na bande barépétition. Eh Gogan. Ouais, ndenge na bande barépétition. Nga problème nga nakokisa kaning te, 19 ans de carrière. Et puis banda azalaka chef, nakomaka film, mais nayebi nadirijaka bato. Oui, ele motive nga kimutema, nde baka kimutema mabe. Naopona ntango bafilme oyo nakomi basala basenti na banzonzi, ngam nakoma ngo, mais même pas okomata komona na remerciement. Na bachaîne ba TV nyonso na Kinshasa na Poto, banani basalaka mosala? Na bagroupe théâtral? Na bachaîne tout, na chaîne nyonso kaka, ezala théâtre, ezala baémission na ba, donc banani basalaka mosala? Ezalaka Poto moto esalaka mosala, so Kinshasa moto esalaka mosala? Non, Kini esala boulot, Poto bazwaka kuna. Ah, Kini moto esalaka mosala. Merci beaucoup, continue. Oh, mpona tuni bon. Continue. Oh, tuni bon mpona. Continue, papa. Ah, oya question mo piège, oza question mo piège nene mpona mbango. Nga eza question mo ezango simple. Natuni, na Kinshasa na Poto, banani basalaka mosala na bachaîne bate biloko na biso nyonso? Orépondre nga Kinshasa, je voulais, oui. Eza yango piège te, eza yango problème te. Voilà, donc groupe Vient Voir. Donc pour dire que bapatron to bapatron faut bayeba kino bato na Kinshasa ni basalaka mosala, pour ne pas être ingrat, pour ne pas être un jour pour dire que non, yo osalaki eloko te, eloko moto boye esalaki yo ne yo basalaki yo, basaleli yo ingratitude, oride trop, yango etindi yo osala Vient Voir. Voilà, merci beaucoup. Amoni mele osamba, osamba lelo mpona makambo okeba osamba. Donc voilà. Osamba yo, babengi yo na parquet. Nga natangi komba moto, nga natuni kaka question, parce que yobi ke barécompense yo te, otravaille trop mais bafuti yo te, yango tindi osala yango. Natuni te, papa. Question na bi eza problème te, Gogan, eza problème te. Nga natuni kaka question par rapport eloko olobi. Otuni nga, olobi bien, olobi ke non, nasali trop te. Eloko olobi ne, natuni eloko ne motive yo osala eloko wana. Oyesingaki non, oservir trop mais barendre oyo ascenseur wana te, ocomprendre? Yango emotive yango. Natuni yo mpe question, na profite te, nasali sous question na réponse na yo ti na Poto na Kinshasa, banani batravaillaka? Partout. Merci beaucoup. Voilà, nalobaki. Bandeko to balingaka Gogan Suprême, donc groupe vient et voit eza déjà kala mingi te. Bozo babiloko na parti ya libanda na mwa deux chaînes déjà oyo osi nasololi mpona makambo yango. En même temps, awa toleka na Sinark ya président Caleb. Ah, ok. Parce que eza chaîne oyo promouvoir toujours biso, donc groupe nango esali déjà. Donc ndeko tout oyo osepela Gogan Suprême, obenga na plus 243 85 018 13 50, plus 243 85 018 13 50. Eza numéro na nga mpe ya WhatsApp, ou bien okeka na compte Facebook na nga, Gogan Suprême Excellence, ya omona mpena na obima na nga na kitoko. Merci beaucoup na manager na nga, na petit moko na ana 16 ans na poto, ya na manger, ya manger na koto kuna tesalanga makambo tu. Gaël Ongenda, Gaël Ongenda, merci beaucoup. Mona ntiki otanga nanu. Merci beaucoup na Serge Lukoki, le grand mannequin d'Orléans. Merci beaucoup na maître Sapazo Mongo na France. Merci beaucoup na Magabi Makuta, manager na nga, moi mwasi mère na manager na nga, namoni caméra de ye. Merci mère na oyo osala. En tout cas, vraiment, franchement, na poto na guerre. Merci pour la caméra. R mo peut kozanga caméra to ya posto to ba Gogan. Il y a problème de la famille. Matado Karamba peut merci pour il était la caméra bien avant. Voilà. Donc comme le roi débord. Matado Karamba, merci pe na yo na caméra tinda liboso, tinda tinda yango sinan pour tout. Sinan pour tout mère pour nga na mère na Kinya. Na mère na ki mère. Donc merci beaucoup na Oseline Malolo, Mary Mbate, papa Justin Nzengo, papa moko bien, Gaston Bachara Bachara, merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à la patronne El Patrao, Massia Judith, la patronne de l'exotique alimentation, manger bio ou dans la poto. Merci na bandeko tout balinga. Merci na Merlin Niwa. Manger bio na poto. Manger bio na poto. Ah ok, Bio News Télévision yango donc na na bon libanga mo amelaki melo kaka na montage. Na bon kaka quand même. Merci beaucoup à Jean Chibo Chiboaboa. Ah, JTT, JTT mon père, balobi akomi nga porte-parole na mikolo oyo. Maintenant na bandi boulot te. Na banda boulot quand même donc désormais Gogan Suprême porte-parole ya JTT, ya Echo te, mais ya JTT, parce que Echo ya makambo mosusu, ya JTT kaka, Jean Chibo Chiboaboa. Donc merci beaucoup na père parce que attaché de presse, porte-parole, plusieurs casquettes dans une même tête au salon. Oh, artiste et comédien, porte-parole, attaché de presse. Non, tu es dans tout. On est cop non, bon, on a topesi mbote papa Jean Chibo. Parce qu'on est question ezozonga mpa na yo kaka Suprême. Yo moko artiste comédien, yo moko so porte parole ya motu moko boye. Ya motu moko boye tina porte parole Jean Chibo Chibobo. Te, comprendre nga te. Non, moi je parle même pas de notre papa. Naobi boye, ndenge na comprendre te, mosala no eza nini? Yo moko artiste comédien, yo moko porte parole, yo moko attaché de presse. Mpo ani te bolobaka ke Suprême, yo moko ozwaki diplôme, examen d'état, yo moko ozwaki diplôme ya grado na ISES ki na statistique. Non, les étapes par étapes, c'est toujours comme ça. Yo moko opesa exemple. Te, te, nanga to tokende. Yo moko susu olanda cours ya management, yo moko susu olanda cours ya marketing. Mponi mais nde sikoyo na bandi cours ya marketing, so bato baluka nga nasala bango marketing na comédien. Voilà, merci beaucoup Gogan. Et à la prochaine, Troyambo en tant que porte-parole et JTT, ou le JTT, na Bio News Télévision. Là, c'était juste entre parenthèses, na nenga ya solo. Il faut avoir beaucoup de précision, hein, parce que tu es bien que télévision, tu vois. Pardon. Non, c'est juste pour mettre le point sur les i, bah, non, Gogan, non. Bon, donc retenez que Gogan, non, le porte-parole de JTT, Gogan, non, l'attaché de presse de Herman Kassongo, hein, Molimo, Gogan, l'artiste comédien. Voilà. Merci beaucoup, Daniel. Voilà, mesdames et messieurs, ça est fini pour aujourd'hui. L'ère de séparation est arrivée. C'était là le point sur le i, l'analyse avec la star. Il s'appelle le suprême Gogan Molimo. Voilà, on a eu le temps de s'échanger avec lui par rapport à l'actualité. Nyonso oyo ezoleka concernant patron na ye, comme il est l'attaché de presse, il y a Herman Kassongo. Donc il était là censé expliquer biso état de santé. Il y a président Herman Kassongo par rapport ya makambo no ezokoma babi épisode par épisode, épisode par épisode oyo ba vidéo ezobima. Déjà tous s'attendre que vidéo moko pe ekobima par hasard, peut-être le soir, peut-être demain, peut-être le lendemain. Voilà, on va prendre le temps de voir, mais tout ce qu'on peut dire, c'est pas propre, c'est pas propre. Vos vidéos, c'est à vous. Donc voilà. Mais bavideo oyo quand même tozomona ya président Herman Kasongo, consciemment oyo ye moko azoyeba, ayebi te keno esalamaki. Donc bazofilme yo sans que oyeba. Eza na baloi moko mpe na mboka na biso ezalaka, so ozofilme mutu sans que ayeba, okofunda ye mpe. Donc okofunda ye ezaka. Donc o mutu bofilme ye, ye moko ayebi ke baofilme. Donc so ayebi ke baofilme wana, eza yango normal. Mais so mutu ayebi te ke boofilme, ah, parce que so tolandeli bavideo wana mpe bien, bandeko na nga, tomona que le président Herman Kasongo, il est conscient ntango bavideo ezosalama. Donc ayebi te ke bazofilme to baofilme te, ayebi yango te. Mais du coup bamona bavideo na batv, bavideo de partout, et esala mpe soni. Je dirais encore beaucoup de courage à notre maman, notre femme légitime. Merci beaucoup, courage, zala fort, soutenir mobali na yo na bafaiblesse ekomi ekomeli bino lelo. Donc faute eza partager neka elobi Gogan le suprême. Donc bozala bien, parce que ezalaka bien. Et comme le mariage ezalaki honoré na bato nyonso, voilà, moto moko te apabola bino. Bino mibale bofanda, bokana, bosala na bino, parce que le départ, c'était à vous, le départ, c'était à vous, et finition mpe ya makambo ezalaka mpe bino moko. Motu moko te atinda bino bokabwana to motu moko mpe atinda bino bozala. Donc bino moko boyebi oyo bokosala. Voilà, un grand merci na bandeko nyonso batali biso, botire attention lelo. Merci na mama Arlette Selina Kilolo, merci beaucoup. Merci à maman Irène Kaninda, merci à maman Fifi Mafouani, merci à maman Pierrette Molinga, NP NP, maman Emily Boko, maman Dorcas Motema Yavenanga Mapsulo, merci beaucoup à Nadège Bidunga, Nadège Dikoussa, Lina Mavinga Discance, merci beaucoup Tasbi Mawete, Christelle Bongonda, merci beaucoup, merci depuis quelque part, bah, attention na bino et ça la biso bien, et merci aussi derrière la caméra, il s'appelle Merlenois, un grand merci na bino nyonso. Bio News Télévision, joyeux anniversaire, joyeux, joyeux anniversaire, vraiment le 28 janvier, une année déjà, donc fêtez avec nous, hein, avec vos vidéos, envoyez-nous nos vidéos, vos vidéos, et tindela biso yango par rapport à Bio News, tosangisa yango, to diffuser yango à l'occasion. Il y a une année, il y a Bio News Télévision, déjà 16 100 abonnés, ça se fait de partout. Si Dieu ne revient pas, messieurs, dames, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour parler de d'autres rubriques, d'autres analyses par rapport aux actualités ici chez Bio News Télévision, la télévision autrement. Vous êtes sur Bio News Télévision, la télévision autrement.